Shalom, shalom, libotana nzambe. Nga wabino, apôtre Hippolyte Ndeka, mo kambia ba église, na katia communauté bengami morija, na mboka ya Angola. Na yepona koka ko invite bino, bino bolanda kanga na TikTok. Que toza na grand séminaire ezo banda dimanche, oyo le 11 février, na église morija. Temena yangweza, la nourriture du diable. Bilei ya satana. Nzo kande satana liyaka. Et tant que l'on a dit, il n'y a pas de zwa kamakas, il y a ko teleme la vie na yo, il y a ko bundi sa misana na yo, il y a ko bundi sa libala na yo, il y a ko kwe sa mombongo na yo. Talatina, et ko zala malamu, ou ya ko découvrir révélation oyo, pour e permettre yo, ou zwa revanche na yo, li kolo ya satana, ou kwe sa munguna na yo. Yango, tokutana, le 11 février. D'ici là, nzamba bate la bino, nzamba boba bino, ba. Et les mots nyons, bah, adresse nyons, botan en affiche les alicolo, bon, comment on a yango, pour être et permettre bino, vous retrouver facilement adresse. Merci beaucoup.